Merci mingi papa Roger mpo na kopesa ngai maloba. Vraiment makambo oyo ezali komonana na miso ebongi ete moto nyonso tu il faut andima yango. Oyo akoloba ete a ignorer yango ndeko ezali bozoba oyo tozali kosala. Boyebi bambula boni oyo bato baganga ete eh, mboka na biso Zaïre toteka yango tokabola mbongo. Bobosani? Lelo bokosepela te, bolingi kaka totikala na terme wana kaka mboka na biso toteka yango ebongo tokabola mbongo. Yo okanisi mpe soki bateki mbongo yango yo okozwa combien? Ntango mosusu mpe soki balobi bateka mbongo yango, mboka yango, bato bakozwa kaka mbongo wana ekozala kaka bato oyo bazali ba intellectuel oyo bayebi ete bango nde moto bazali na bato ya mayele oyo balobaka ba français ya milai oyo balobaka makambo ya minene mpo na mboka. Ntango mosusu bango nde moto bakobénéficier, ntango mosusu yo mpe okozwa na yo eloko te. Yango wana tika kolobaka ete mboka wana bateka yango kaka. Me ndenge ezali wana, Nzambe azali Nzambe ya mawa. Na ndenge lelo bakonzi bakomi kokanisa mpe kotongela biso mboka oyo nyonso tozali komona, ndeko, moto moko akoki koignorer yango te. Soki oignorer yango, ozali ndoki, ozali ndoki. Bandeko, bino moko kutu ndenge bozali wana mpo tolakisa bino hypocrisie oyo bozali na yango, eh. Lelo oyo bozali koganga ete eh, tata moko kutu na Irak, George Bush, ntango aye, tata wana alongoli sapato na bambi George Bush, bazwi bakangi wana tata wana ti lelo. Ndenge tozali koloba, tata wana batiki ye mpe aza na liberté. Baye kopesa lisusu exemple ya Berlusconi. E, na Italie kutu Berlusconi, moto moko abambi ye libanga, tala makila. Me lelo ndenge tozali koloba, moto wana batika ye. Oui, moto wana batika ye. Me tokozongisa bino sikoyo mpo na kolakisa bino ete babiloko bozoloba ezali nde likolo ya mbebo. Bandeko, mpo na nini? Boyebi ke bato nyonso to bazala kaka na Poto, soki moto ameki kaka koloba likambo ya malamu mpo na gouvernement, mpo na koloba ete atuka makambo oyo gouvernement bazali kosala na Congo ezali kitoko mingi, mboka ezali kokende liboso, boyebi ndenge bolobaka ete yo keba, soki okebi te tokobeta yo bien, tokoboma yo. Alors wana kutu moto apesi kaka opinion na ye. Ebongo sikoyo toyebisa bino ete lelo bozwi bokonzi na Congo, moto moko azwi abambi libanga epai ya leader na bino, nabanzi ete bino kutu ekozala kutu te boya kokanga ye, bokolelisela ye kaka masasi nyonso na nzoto. Yango wana kotala avant ya koloba babiloko mosusu, eh, botalaka ba acte na bino bopozaka liboso ya mokili, parce que soki bino bozali bato ya démocratie, babiloko mingi oyo bosalaka ko bokoki kosala yango te. Moto akoki koloba te ke ah, na Kongo kuna makambo malamu ezali koleka. Soki alobi kaka bongo, bokangi ye mitif. Wana nde bolobi boza na démocratie? Mama moko na Londres akendeki Kinshasa. Ntango azongi, esika bato bazalaki na ezalaki na matanga soki mpe na feti, mama wana aza koloba makambo kitoko, ndenge nini amoni na mboka, ndenge nini Kinshasa ekomi kochanger. Oyebi ke bakombata batelemela ye, ezala mbala suka kolobaka lisusu babiloko ya bongo te. Ndeko, na mboka na yo moko, mboka ezali kochanger, mboka ezali kozwa elongi ya sika, bazali kokumisa yo, ozali komona yango mabe. Omoni mitema na bino eyebani, bozali koluka nde eloko mosusu. Bozali koluka te mpo bokende kobongisa mboka, me bozali koluka nde mpo bokende nde koluka baintérêt na bino. Oyebi eloko esalaka bino ezali kimpelekese. Omoni ndenge ntango bopakatakako bino bozalaka na Kinshasa wana, mpasi boyebaka te. Okomona boza kozwa bambongo, mwana ya 18 ans ou bien ya 20 ans aza kobima ntango mosusu na 20 000 euro na poche, donc 20 000 $ na poche. Na ntango wana akokende kaka azwizwi baninga na ye mpo nini? Bakende kokɔta concert ya Wenge na 20 000 $. Entre temps bafonctionnaire impayé, mwana wana ya moke na 20 000 $ wana nyonso mpo nini? Mpo ete papa na ye azali soki ministre. Me biso tozali ya na bapoto. Bandeko, bozali komona na Poto ndenge makambo ezali kotambola. Bino bosi bomona ata mwana ya ministre moko aza kobima na baninga na ye, azali na 50 000 euro na poche? nini tokozwa mpe exemple ya bamboka mosusu te? Me na ntango ya ex Zaire, bomoni ndenge bamakambo ebandaki koleka. Bandeko, yango wana tolobi e bato oyo bakomemela biso demokrasi te, bakomemela biso nde dictature. Ezali na makambo ifo komonelaka yango nde ya parti ya awa. Nano elobi ata bras droit ya moto oyo ya president ya Apareco, alobi tozali kutu nanu awa na poto, ye mokonzi na biso abandi deja makambo ya dictature, nanu kutu tokomi te. Ebongo ntango tokokoma ekozala ndenge nini? Bandeko, liloba wana elobela bino mingi, elobela bino mingi. Na banzi bato mingi balandaki yango te, me baoyo bakolinga balanda na ba émission na biso oyo tosalaki, bokoyoka ndenge bras droit ya président ya Pareco oyo alongwaki makambo awuti koloba. Yango na tozali koyebisa bino bandeko ba bolingo, bamakambo mosusu bosalaka yango mpo na plaisir te, kotalaka yango kaka te mpo balobi mwana mboka, mwana mboka, yo mpe na kolengalenga mwana mboka, mwana. Bandeko, boyebi lisolo oyo ezalaka ete obomeli moto nzoto, me ntango okomi kuna, bokomi na esika oyo ifale moto wana alakisa oke ye mpe azalaki na bolingo, me alakisi oke azali ingrat. Bandeko, oyebi oyo ndenge balobaka ete kosukola makaku elongi te, po ete soki osukoli ye elongi, moto ya liboso ye nde moto akobeta yo mbata. Babiloko oyo bato mingi bazali kosala, me lelo bazali koyeba yango te. Mboka na biso, soki tozali mayele, bandeko, boluka lisusu te ke boluka image ya moto moko oyo bino bosi boyebi ndenge azalaka. Tolinga kutu totravaille na mboka na biso na moto oyo tomoni ndenge nini azali na motema ya kotonga mboka, mpe tosimba na biso nyonso totonga mboka. Parce que ntango bino bozali kozwa kaka mbuma ya kopola mpo bozongisa moto wana esika wana, bandeko, nde na ntango wana bokomona ete mokolo oyo bokosala yaya bopesi moto wana bokonzi, ye nde moto bokomona ndenge bokobanda kolelalela. Mingi bakanisaka makambo oyo tozali koloba ezali lokola liseki. Nzambe aza kolakisa bino basigne, me bozali kokomprendre te. Lelo bino bokanisi soki bakonzi lelo bakomi mpe kolala kolamuka kokanisa ete ah, tokende kotya banzela ba, ba na bisika oyo banzela ya malamu ezalaki te, bokosenga Nzambe merci te. Olie ya kosenga Nzambe losambo, koloba ete Nzambe tia motema na bakisa lisusu bolingo na kati na motema ya bakonzi oyo ya Kongo na mosala kitoko oyo bazali kosala, bakontinue. Non, me yo oza kotia mabolongo na se mpo ya koloba Nzambe nazali kosenga na yo pesa biso makasi mpo ete to, na guerre oyo tolingi tokende tolonga. Yoka bozoba, yoka bozoba. Papa Roger, nazongiseli yo maloba kokamwa.